Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu. Depuis plusieurs années, Nzambe déjà salobaki to bongamaka to kozonga na pays na biso natal. Pays na biso natal eza en Afrique na Congo. Na yebike ezo sala ba misusu pasi toza awa tala pe ba problème ye tozo kokate vraiment moité mama tondo kola za mutama wa mawa lela ka. Donc na yebite to sala ndenge nini to préparer totala bana boy mama tonda zobisa koto na bana na mike o babota makuto na Afrique te babota ma awa basepela ka kutu bazonga na bango na Congo bana mike baso sepela bazonga na bango bazonga na paradis terrestre. Ça c'est le moment na zobisa bino na zopesa bino plan papa na ngazo kangai apesa bino plan. Ne vous en faites pas à cause de l'argent, parce que vous n'avez pas l'argent. Nous ne sommes pas des millionnaires. Mais na kati toza ba millionnaire. Parce que toza na de loba. Notre Dieu est plus que tout ça. Ozomona, mais banda ko sala effort personnel par la foi, na prière, liboseza na prière, na mabondele sukwama na makila ya Yesu, pona Satan kote na yote. Po bokoyoka ba divergence negezaki. Na mutu moko ta on a robanga na 2017 wana abanda ko landela ngai yo zolo bozo ki sapatu na mboka yo ko desa sapatu ndenge nini il parlait n'importe quoi mais lelo oyo na kanisi soka saka na poto akomo po nombre ya bato bazokufa na libanda c'est plus qu'au Congo même en Afrique maman j'ai la zana na solo na ye bisanga qu'est-ce qui se passe là-bas mais maman j'ai le coup d'azoe bato ce que bato bazo rien. Information exacte na Afrique information exacte bato bazo bela maladie wana oba wuti na mona bamboko oyo nde bakako koltsa mokuna original ma kudo kuna ekoti na mote mais nangana ebisa bino même en Afrique mingi pe bakozwa frappe d'une façon d'une autre manière bakozwa ka frappe pour ba africain pe ba bebisi mingi il faut que na ba Nzambe a frapper ekozwa monde ate mais biso bato to konama l'air yango yo photo zonga photo changer mitema ya bande kona biso à partir ya Europe, États-Unis, Chine oza wapi bana opesa ka bonne nouvelle oyo. Nous devions rentrer selon la parole de la Bible. Ba prêtre bolu ki langa verset o to tangaki na 2 ans passés ya oyo Nzambe moko ezalaka na Jérémie 30 peut-être 24 ou 14 on Nzambe alobi kanda ne kosila te soki accomplissement ekokisami te wana ezali ba verset mususu fouiller des septentrions biloko moko ndenge wana on solo bana na bokima on ko lukela biso verset na ta après apesa biso totanga yango eza verset moko ezolobeloka ndenge wana na oyo ezoloba la colère de Dieu na ebisaki bino Nzambe akofrape monde na ba pays mingi ya monde surtout na ba occidentaux ba wapi ba mboka ekozonga zamba ou désert ekozonga zamba ou désert ba Autriche bakozonga na ba place na bango ndenge mokili bandelaki pourtant mokili bandaki ezalaki na population te ezalaka na 2 personnes qui ont fait inonder ce monde. Donc, ndenge ebandelaki, ndenge zo kendela kosuka, yamona babenga ngo la fin du temps. Mingi bakozalaka lisusu te seront disparus, pas disparus, nzamba lo do bako disparaître te, mais seront secoués, bako disparaître te, nzamba lo biko lobate ki ko disparaître, mais seront secoués par la colère de Dieu. Seront fuis, bakokima bamboka na bango. Mingi pe bakokufa, ebele na loba yango
dans le jugement du gouvernement congolais lisusu na loba yango ndenge moto akoma kolia moto lokola makila musuni na ye aliaka nzamba lobi pourquoi vous retardez à parler ça faut parler ça pour kuna na loba ki ndenge Congo akomatisa ba gratte-ciel ekoleka ba trosse ekokoma tina niveau ya premier nuage ba building ekokoma na niveau ya premier nuage leki mwa moke premier nuage oza likolo ya building ozomona suma belete ozomona kaka nuage ozomona nuage ndenge ezo déployer ça c'est la gloire de Dieu. Le moment de la gloire de Dieu sera manifesté ici. Bato bakomona ka kembo ya Nzambe na makambo wana yango nomoni na Congo na kota ba mai na biso ba Congo wana ekozala terrible ba construction de haut niveau biloko to lobango déjà Nzamba ko frapper ona yebi na mona témoin Irak tozana building na bana royaume mote wuti likolo e bomi Irak mobimba na donc tout Irak ezalaki enflammé na moto na loba yango déjà na loba yango ozomona donc Nzamba ko sala makambo yo mokote na mokila ko sala yango pour nini bozo souffrir toza souffrir biso nyonso awa on souffre la vie na biso za malamu te. Il faut que nous rentrons pour que le Père nous restaure en esprit et en vérité. Photo zonga. Papa mafuta lokola za kuna. Nazo sepela nazo linga nazo eme nazo zoaite. Na lingi papa mafuta za kuna. Photo ya misala auto kopesa ya banda déjà. Donc to bananano ata na prière. Je dis bien. To bananano ata na prière. Nzambe pesa makasi. Nzambe pesa bananano ko kanganga te la moko banda ko préparer. Nzambe pe amona courage na yo. Bandanga déjà ko tena motema na yo. Que ngana ko zonga na nga. Il faut oser rappeler rapide s'il te plaît. Pour Nzamba lobby. Oye ba ko zonga te. Beaucoup vont regretter. Pour na l'air wana nzela ya ko zonga e ko zala te. Nzela ya ko zonga e ko zala te. Oyebi ba batoyo. Afrique est dans un problème te. Afrique so solata n'a pas mafuta ko témoigner. Est-ce que batu nyoso bazolata baga na ba nini kwa la ba masque? Non. Dans un ba pe na mbongo wana te. Bazo tshaka ba gouvernement africain so yo ka makamba côté so lengisa ba. Et ça ba maladie pour na bisoté en Afrique. Je dis bien. Pour d'abord Chine a su frappe pas parce qu'il y a ces désordres de mingi pe na monde. Et puis dans un message à Chinois. Chinois, na mbuka na se forma bimebele. Pour qu'ils vont sortir. Faut to pesa ba nombre. Ozomon. Donc yango na to banda nango. Ngai moko pe na monaki. Na zako tozo na monesika batu bazo welela bilamba. Batu bazo welela bilamba. Ngana zuba bilamba na ke ko tshana ba closet na bombi ya ba famille na ko tshana ba closet na bombi. Na kangi na bombi. Nazomona mutu mona neti mundela alaki wana yepa kangami na yeto donc David malage za na mboko bato so bagatendeke na yeba gezaki papa na ngazo banisa ngake bakoko simba yo bona nzoto bokoko kangana na bato baza nango maladi wana ko za binote pour bino boza ya ngai ozomona ya mwana il ne faut pas voir l'extérieur voir ce qui est en ton intérieur ce qui est en ton intérieur c'est la parole que nous exhibons au tozako kolakisa na bana bayoka et comme activité principale akati ya vina bango bon nakanisi toyoki likambo ya kobongisama pona kozonga ne comptez pas que pona za na mbongo te ou bien stopper makambo za ko sala non continuez me préparer nakanisi tozo comprendre ngo za clair. Ozomana na yebi ke likamba tike ozana 5 enfants ozana nani na mobali to kenendege nene pandaka kaka sala symbole nzamba mona ke ozobongama po tangu oya il y aura un miracle oya bon elo na ebisa bino yango na yebi ke mitema na bino
ezotuna question bongo siko bakangi baaéroport baavion ezokende susu te nayebisa bino maladie oyo eza présent oyo ezocircule tous boyokanga bien. Alléluia. Alléluia. Amen. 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 Boyoka malamu. Maladie oyo toza eza alerte kaka. Eza kolakisa ke Nzambe asabandi. Nzambe akopemisa maladie oyo ekopema bato bakomona esili bato bakoloba tolongi oyo basalaki bamedical tolongi yango eseke me motu moko akosilisa yango aza te na bakisi na bango te ekosila ekokita ndenge wana kaka. Nayebisaki bino nini un mois passé peut-être 3 semaines nayebisaki bino ke namoni bato nyonso balati bagant na bamasque. C'est ça qui se passe. Même nga nazokamwa lere nga nazobima na mama wa mi nazomona bato baolata bamasque te bakomolata bamasque nga moko mpe nalobi ambila soki amoni oza na masque te eza mo mobulu me nga naolata masque te nakolinga yango mpe te soki natia yango esalanga kimia nabaki nakolata masque te nalinga yango te po oyebi eza maladi moko ese ekotaki na bato eye kosala explosion na kati ya bato me ntango ekotaki bato bazaki kidiba makasi 14 jours non ekotaki deja efandi ntango esexplose donc bato bacomprendre te nde mundela koyeba mayele ya Nzambe te nazoyebisa bino c'est comme moto aza na koma aza maladi bamindele badeklaraka obika soki akufa me bazobika donc baza korevivre encore mieux ozomona donc eloko na ye naloba boye période ya maladi oyo ekokita me ntango yango ekiti bafongoli baaéroport bana Israël c'est le moment que nous devrions aller ata bapapa bakende nano babongisa po bamama bana balanga. Je vous dis la vérité omoni oyo ndenge sali oyo bazalaki na Afrique to na bamboka mosusu po bazonga neti na Europe baza bloqué moi bayeza te baza bloqué ekozala ndenge wana donc nzela lelo ezoloba ke tozonga. Je vous dis tozonga nayebi ke ndenge nayebisema matonde ezosala nzoto pasi kilo nakozonga ndenge nini me bundisa nzoto na yo l'esprit qui vivifie la chair bundisa yango faut tozonga. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Bakongolais belebe bazokende. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Tango ekopema na leri wana to profiter ekozwa mwa tamuke po Nzambe ayebi ke bana na ye mpe baza bana. Tango ekopema bo travailler dur bo kanga ba valise leri yango ya kokanga nous devrions rentrer tokende na paradis terrestre awe loko moko eza te. Le Congo va surpasser le niveau des États-Unis qu'on appellera l'arbre noir des États-Unis. L'arbre noir des États-Unis. Pona komona monene ya Yesu. Le Congo a l'argent. Mindele balobi azala plus ou moins 24 trillions de dollars na se ya mabele. Oyo ba mindele ba estimé. Mais oyo Nzambe estimé te. Ngana zaya Nzambe na kati na ye na yebi. Esika ba richesse bomba ma Nzambe sa yebi sangai. Na base ya mai na koloba ba place yango te. Esika ba richesse ya somo e bomba ma. Tozalaki na frère moko abima na yebi te tila neni kaka bato bazalaka biyoka ndenge nini bato bazalaka na balance susu te na bavi na bango. Mardonné azwaka révélation nasambela pona ba Congolais bandosala ba invention ya mokili oya sika. Donc tokosala mituka oyo bango basala te. Oyo molimo santo na kati ya répertoire ya Nzambe asakokisa yango. Ba avion oyo ezala te. Ba kembo oyo ezala yango na jour na toyoki alobi
Kembo na royaume ya David. Kembo na royaume ya David. Naloba kutane wana te. Naloba kembo na Yesu. Me ya lobi kembo na royaume ya David. Nzambe fa loba. Pour faire le loba. Comme il n'est pas que Nzambe ya Israël a trop puissant. Ils connaissent ça. Ba yibi biso pouvoir, ba yibi biso titre ya Israël. Et que dans musika. Ndenge ba mama nanga bazoyemba. Musika. Lelo Nzambe reprendre Israël. Alléluia. Hosanna. Liloboyo est exceptionnel babengaka. Emmanuel, Dieu vivant avec nous. Emmanuel, le seul Dieu vivant avec nous. Nzambe ya likolo akiti na mabele. Ayeko kokisa lolaka. Mais d'abord, va rejeter, va saboter, va nyokoli ye. Mais c'est lui-là qui est le créateur du ciel et sur toute la terre. Alléluia. Pas besoin de mater. Jésus a dit, moi-même, je suis le témoin de moi-même. Mon Père aussi est mon témoin. Le témoignage de Dieu égale vérité. C'est pour cela qu'il dit, en vérité. Cela veut dire, de mon Père et en moi qui suis son fils, nous sommes la vérité. 2 égale 1. Nazoye bisabino, l'air yangoyo, to préparer malembe, ma bondeli ezangate. Mutalo bateko, egomonate. Oya munane yango se monania. Bazo kufa. Eza blagite. Soki maman Claudine azali lelo, ayeb sabso soki ndekona ya bima ko bazana hôpital. Na yebte soka soka biso. Pour Yesu azaki attaqué na maladie wana, to sambelaki le même jour na poko nango santé na récupéré. Ozomona. Donc to répétant oza prophétie le 14 avril 2020. Bon, nazol bono de Jésus. Nzambe asali likambo nyonso na ye. Asali likambo nyonso na mokili na ye, pardon. Nzambe asali likambo nyonso na mokili na ye. Alobi bien. Asali likambo nyonso na mokili na. Donc eloko moko ezangi ezate. Asali nyonso na mokili na ye. Bana alobi boy, bana azoloba na bana na ye. Bana, boyebake, le Père nous a mis dans sa science et dans sa vérité. Bana, papa na bino, atie bino na kati ya science, pe na kati ya vérité na ye, na bosembo na ye. To parla kiango, na répéter sur ma question te. Botanga ndenge bolingi, alobi botanga ndenge bolingi. Le Père en esprit, il est en vérité, en vérité. Abi botanga ndenge bolingi. Le Père en esprit, il est en vérité, en vérité. Soit il est en vérité et en vérité. Voilà que c'est expliqué qui bino. Toleki. Asala ba science. Na ba science. Pona ete biso tokokisama, mais ngai naza komona ke bana baza nano prêté. Naleki. Mais, alobi, mais, puissance divine ya Nzambe ekokomisa biso esika ye abengelaki biso. Donc, cela veut dire le Saint-Esprit qui accomplit la mission de Dieu. Akokokisa plan ya Nzambe emonisama na biso ndenge abengelaki biso. Ndenge abengelaki biso na le sceptre du pouvoir de Juda en nous. Donc le pouvoir de Juda, autosobenga Shilo, Jésus-Christ, Emmanuel, doit se compromettre dans la vérité de Dieu dans la fin du temps aujourd'hui. Nazoye bisabino. Parce que dans le 1er avril, Dieu a dit, la parole de Dieu est accomplie. Kembo ya Nzambe elingi komonisama. Wana na kokeniso na explication te. Na continue. Ekoya kosalema, ekoya
kosalema ndenge wana ndenge yalingi ekoya kokokisama. Kembo eza na kati ya royaume ya David. Kembo eza na kati ya royaume ya David. Yango tozoloba kembo na royaume ya David. Kembo ekozala esika mususu te na mokili mobimba o ezali ndenge nazosolola na papa na ngai. Kembo ezali na kati ya royaume ya David. Oyo bazotika royaume oyo bazoyeba te. Nzambe asosola bango bazonga na royaume bayoka maloba ya bénédiction. Na continuer wana na lobby date mercredi le 15 avril 2020 otokomi na date ya mercredi. Nzamba lobby boye po bozala ba robot te me bozala ba actif ya Nzambe wana nano boyoki te. Je répète, boye po bozala ba robot te me bozala ba actif ya Nzambe. Elingi koloba nini? Toyena mokili po tozala ba robot te me po tozala ba actif ya Nzambe. Elingi koloba nini? Nana ko pesa biso réponse. Na soka mutu mo pesa biso réponse. Qui peut nous donner? Nana ko répondre biso. Toye po tozala ba robot te mais tozala ba actif ya Nzambe. Elingi koloba nini? Personne n'a répondre bino. Je vous réponds. Allô? Allô, oui? Oui, papa. D'accord, répondre, Mouké. Oui, répondre. Elingela isa neti biso il faut tozala te donc tosala te oyo bango bazotinda biso o mokili azotinda biso selon bango mais tosala oyo selon Nzambe na projet oyo atindela biso yango nde tokosala donc ekozala commandité ka par le Saint-Esprit kati na biso. Amen, amen. Oziango mama, Nzamba pambola yo. Merci. Nzamba pambola yo. Donc ba robot elingi koloba toza ba travailleur na bango te. Toza ba sali na bango te, ba travailleur na bango te. Parce que nous sommes faits de la main propre de Dieu. Nzamba zo bomba biso na ba rocher, na likolo ya ba colline. Tozala ki un peuple spécial que Dieu a créé différemment envers les autres. Aujourd'hui, nous devenons les robots les uns des autres. Mais en vérité de la création, nous ne le sommes pas. Nous ne le sommes pas. Tozaba roboté. Tozali asali biso tozala ba actif ya Nzambe na liloba. Tozala oyo Nzambe azo salela. Yangona nous devrions quitter ce monde-là. J'oublie, nous devrons quitter. C'est ça. Au moins que Nzambe sa banoko loba na biso déjà. C'est Nzambe eza munene to. Tozaba roboté. Donc nous ne sommes pas des nous devrions vacamper donc bima et si quand on a osala roboté bango ba fandi basu makolo na bango ba croiser bazo sala ba milliards mais vous êtes des machines comme des robots c'est boye bango lelo tozaba ngamba ya batute. Nous sommes les actifs de l'Éternel Dieu Jésus-Christ. Au moins muto azolanda attentif le loboyo molimo Saint-Père azo toucher pour nous répondre. Au moins ndenge Saint-Esprit a touché kabatu. Au comment est-ce yele la yo, tu vas parler directement la vérité. Tout yeba kango lelo que Congolais africains bas esclaves nyoso bazi baza ba robot ya batu misusu. Titre nango ekoloba ke tozala ba robot te mais tozala ba actif ya Nzambe. Awa alobi na ngai 5 joies. Alobi kaka na mukuse 5 joies. Donc ba joie ezali 5. Na mukuse kaka alobi 5 joies na ningi ko bakisa te, na ningi ko longola te, ndenge na yokeli
5 juin ndenge na yoki akomi mpe ndenge nazoyebisela bino. Donc ye moko ayebi esili wana te, ayebi ndenge nene azolobela biso. Nakei Nzambe alobi na Eli, Nzambe azoloba na ngai sikolo, alobi roi nasalaki yo na mokolo ya liboso na tina yo kokumisa Nzambe. Alleluya, kombo na Nzambe ekumisama. Lelo ezali a répéter encore ndenge na yembaka na nzembo, ngai naleli yo Yesu yo bolingo osalaki ngai na mokolo ya liboso, lelo nazali wayo. Ozomona, donc alobi roi, abenginga ki roi nasalaki yo wapi yango ekima lisusu awa. Nzambe alobi na Eli nzeza roi nasalaki yo na mokolo ya liboso, nde nakumisaki Nzambe. Alobi lisusu, il m'a mis avant toute la promesse au nom de Yokate. Donc Nzambe a planté Kingai avant toute la promesse. Nana kondimbola biso avant toute la promesse ngolobane. Il m'a mis avant toute la promesse. Il parle de Eli Nzeza Oaza, le père de l'éternité. Naïbi que bon un prophète, mais Nazali le père de l'éternité, le Seigneur m'appelle roi. Boyokiango. Amen. Boyokiango. Amen, papa. Il m'a mis avant toute la promesse. Qui peut répondre ça? Amen. Il faut le bakaka. Asalaki avant liloba Nzambe et l'obama. C'est ça. Donc boko yebanga na zanani. Boko yebanga na zanani. Na senga Nzambe te alaksanga ndenge ngana zana mokilo. Jamais natikala osenga mo. Je vous dis la vérité. Na senga ate Nzambe lakisa bango ndenge ngana zale. Mais na senga kabino otuna Nzambe alakisa bino ndenge ngana zale. Aucun homme de Dieu qui demande ça. Na bato balandaka ye. Asalaki ngai avant toute la promesse. Donc avant la parole. Parce que la promesse c'est la parole. Asalaki ngai avant toute la promesse. Yangona photos zana na considération. Oh yazo mona ke je simba yete. Abenda kana yema kololi banda parce que nazolo bango royaume eza ndako ya Nzambe. Eze sika Nzambe afandi na tabernacle na ye. Tabernacle eza matériel lokola okesi moko ndenge na yoka ki papa na Canada papa nani papa mama Chantal tikana narobata papa mama Chantal que ayoka ki serviteur à Nzambe moko azoloba arche d'alliance pa amona kiango quelque part neti na boma bo Nzamba apposant quelque part na boma. Mais c'est quoi ça? Si ce sont des aventures. Ange d'alliance c'est Emmanuel. On a zorba na révélation za makasi. Ozomona. Donc la parole de l'Éternel et yaka na forme Nzamba linge yelela. Na forme ya mutute ndenge na zoebisa do binawa. Na jamais na sambe la Nzambe. La kisanga ndenge na ozamu konti. La kisanga bo non. Non. Eza volonté na eto wuto yoka ke sa lobi akokisi nyonso na mokili. Personne ne peut enlever ça. Akokisi nyonso. Oya cheki na kati na bino na moko na bino. Ese kokisa ni. Esa na kati na bino. Nazalaka ambitieux te ya kozala na sentiment ya koloba na Nzambe n'importe quoi. Non, il est dit, j'aime beaucoup être en silence. En silence. Ozomona. Et sa volonté c'est la volonté parfaite. Ils ont manifesté les lois. Parce que c'est un règne parfait qui est descendu sur la terre. Aujourd'hui, c'est la terre de vivant. Par l'autorité d'Emmanuel. Aux hommes, il y a un faut faire beaucoup d'attention. Nandenge, tout ça qu'on kende là, na mokilolio. Aya koloba liso suzela.
il m'a mis avant toute la promesse. Siko oya jeudi le 16 na yoki nzamba lobi na ngai. Nazali moto te, nazali esprit. Wana solo bananga lelo sa le 16 nzambe alobi na ngai elizeza. Nazali moto te, nazali esprit. Soki bino bomona kanga naza moto, nzambe lola lobi naza moto te, naza esprit. Toye bango lelo. Koko simbanga neti ba makambo yo. Ona uto yo ka batindela ki ndeko moko dio kuna. Alobi likambo ya livre d'or. Alobi livre d'or wana nano ba fungola ya mote, nano ba yoka ya mote. Ma maman mettait baza témoin. Je l'ai déjà parlé dans un premier temps. Quand ce qui se passe dans le livre d'or, maman mettait baza témoin. Nous avons présenté qui est Elitesa. Abanor le bango o ezali livre d'or. Mais papa wana na ki prophétie na ye. Tana el sabino. Et c'est aussi ma yele ya o makambe wutolu kolekawa. Pena lingi pe bino. Boyeba tolanda enseignement discipline oyo poto bunga te mingi ba bunga na mabele na makamba nzambe. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Yangwana yebisa ki bobo bino bato boyebi nzambe pona nini bo libérer mboka ngote. Bato bazo nyata bino bazaba inférieur devant bino. Vous êtes la parole, mais vous êtes inférieur à eux. Bino bato boyebi liloba nzambe bozo finga nga bozo seka ngai. Mais pona nini bino bo libérer mboka ngote. Les Congolais baza toujours peuple envoûté par l'aveuglement. Osomona yango yo nzamba zoloba bozomona nga naza mutu. Mais en vérité, je ne suis pas humain. Naso ebisa binango lelo. Pour ngai na lingaka o nzambe na nga lobi, ndepe na lobi, o ya lobi te na koloba te. Na ba 2018 to parlaki yango o nzamba lobi boko simba ye boye. Bozo pesa ye mbote. Bozo simba ye bozo mona ye mutu. Mais aza mutu te nzamba lobango déjà. Aloba yango. Parce que l'air n'a pas de nga moko boy, boy ba makambo le kana nga ite. Makambo nga mona ka vis-à-vis directement na matoyi na nga ndenge yokaka, ndenge be expresso mata, ndenge so tambola, boyebi yango te. Na yebisa ka bino nyoso tout te. Pona bano ko bangisa bino. Boyebi makambo nga na mona ka te. Ozomona, azolo bananga bien ozali moto te. Nazali moto te, nazali esprit. Ce qui te l'a dit révélation, il y a maman nangai oyo, papa Jean-Louis, maman nangai papa Jean-Louis, maman ozawana, maman Simba. Elle papa. Oyo ka maman Simba, bon dans le témoignage naie, maman Simba le dit, oh, mais na moni mutu mo lokola papa Eliawa, a disparu. Il y a moi ça d'autres, oh ni, mais na moni ye awa. Et puis, bon, mon ngai, attends, maman Simbate. Bon, mon nani. Bon, répondre ngai. Bon, mon nani. Bon, mon nani. Bon, kayo papa. Kayo papa. Soki ngana soko. Bon, kayo papa. Bon, ngai. Soki na kosa kabino. Soki na lobaka ya solo te. Est-ce que boko mon ngai? Boko mon ngai te? Pour exemple, ya maman soki toke na maman limbaya na ite sokazawana téléphone bana na iba simi téléphone dragon abimi wana ya phone alingi asala soki nini ekangi na liso sikoyo moya benga nga papa ezalité mais esprit na yebisi na kati benga kaka na kombo ya Jésus Christ parce que kombo ya Jésus Christ nde pesa mina kati na ngai Emmanuel pour esa na musala ya nzambe benga ina kombo ya Jésus Christ dans le vide Jésus Christ okobika alobi Jésus Christ téléphone elongwe na liso mama Saida awa nga nazo sukula na ngai nazo sukula mais satan wana o ezali na double fait ayoko bundisa ye
abandi kotindela ye mpo akwea mpo soki akweyaki jour wana nde akoza mwasi na nga te mpo mission na ye ekufi. Abandi koganga papa nalingi nakwea mbala moko amoni nga na ye nasimbi ye nabendi ye nazongisi ye na forme azalaki me nga nazosukola namoni nga en double. Mama Nziki aza wana, mama Nziki oza wana, mama nanga Nziki oza wana, mama ani Nziki oza, mama Nziki oza, mama Nziki azate ubi azali me micro problème. Ozo mona nasapela bino batemo na ngai, nasala bino pe oza batemo na ngai. Mama Ntimba azomona nga nazoloba na ye me sambela mpona nini ozosambela te elingi koloba nini voilà nzambe ayebisi nga likambo ezoyelela nga après me ntango naza na séance na bino te nzambe azoyebisa nga likambo zela na etali mama Ntimba papa Jean-Marie kutu te papa na nga me etali mpe papa Jean-Louis eloko na ngai naloba boye oyebi esprit c'est l'esprit qui vivifie par la chair, photo de bakango. Ce qui Nzambe alingi mama Ntimba mingi, alingi tellement mingi, mama Ntimba atia Nzambe na ba souvenir ya bien. Nde na zolo ba yango yo. Ba souvenir ezo elanga na motema. Atia Nzambe na ba souvenir, les bienfaits. Nzambe atika nango aposa na kango te. Mama Ntimba bimaki na royaume mo moke suite ya ba distraction soit makambo susu. Mais tellement Nzambe azaki na ba souvenir. Ya mama Ntimba akokotika ete na kati ya royaume. Parce que Nzambe za nani? Nzambe za berger. Bana na etango bazobima azobenda bango. Azobenda bango bazonga. Mais mama Ntimba tango ngana bimeli ye na ebise sambela prier. Mama Ntimba asembelaki l'esprit de divinité elataki pe bamsusu. Nangana semno likam nangana loba pona mama Ntimba. Boyebi ke mama Ntimba yamona ezopesa biso réponse lelo ke bandeko na biso oyo bazobela maladi wana soki Nzamba zate bazoboma bango. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Bazoloba mindelo bakokufa bango te biso nyoso foto kufa. Eza lokola neti bateau bazopakola soyi na bango batie na poussière oyo batiaka na oyo tobemaka biloko kolia oke na magasin na shopping okoto zibo po bazokosalia yango mingi eloko nde etondisi mpe maladi yango tro. Mais Nzambe aza toujours Seigneur na kati na biso mpe na libanda na biso. Oyebi mama Ntimba tanga zoloba na biso ke tango baskane ye ba se distancer na ye ayoki posa ya mai balingi kopesa ye mai te. Mama Ntimba lobi eloko nyonso nasenga bino bolingi kopesa nga te problème nini eyeli ngai yoyo. Mais Nzambe azalaki na ye kaka. Nzambe alakisaki ye atala niveau soki asambelaki te. Qu'est-ce qui devrait arriver en elle? Yangona nazoebisa bino prière eza sans cesse. Nous devrions prier. Tozala na distraction ya prière te. Mais ba bien fait ya mama Ntimba Nzambe azalaki na ye kaka. Nzambe akoka kotika ye n'échec te. Jamais. Ba bien fait oyo topesaka na Nzambe, oyo tosalaka na Nzambe ndenge tolingelaka ye eza ba bien fait. Moto na mutala ba bien fait na ye. Omoni mama Ntimba basabotaki ye. Akoki komela mai te po maladi yango ezobenda posa mai mingi. Ezopesa posa mai mingi, ezopesa bien te. Mais tala Nzambe akokota na docteur. Bamemi ye sikoyo po batraite ye. Mais docteur wana tanga sali ye ba examen. Ayo komona kaza nango te. Mama Ntimba senga esu mai te. Docteur ayo kopesa ye mai. Mais mama Ntimba senga ki mai in avance. Kopesa ye mai te. Nana pesa ki mama Ntimba mai. Eza docteur bon répondre ngai. Quel papa? Non, papa. Emmanuel.
Eza yo, papa. Eza yo. ezali Emmanuel Papa. apesaki mama ntimba Emmanuel. mai mpo aguérir ye me motema nde ezalaka mai mpo sikoyo afo alongola ye na salle d'opération alemela mai mwana na nga mafille amelaki mai nazoyebisa bino la vérité ezaki eloko ifale kodekoda yango na première fois me nzambe alingaka topartageaka yango malembe mpo tokoloba nyonso mbala moko te baboyaki kopesa ye mai mpo bayebika kokufa tokotraite ye te tokopesa ye mai te asouffrir akufa lokola biso mpe tozokufa biso tozokufa mingi koleka bango banoire yango nomoni banoire bazokufa eza sabotage boyoka yango lelo balingi bino bobika te balingi bokufa mpo bozala te mpo bango mpe bazokufa balingi bino mpe bokufa yango wana nzambe alobi c'est le moment de commencer à préparer de quitter cet endroit atozana elamba te kende ata na kilote mobali mwasi alata te liputa moko boye tina na mutu kozonga na mboka na biso c'est un grand terrain. Le terrain de Congo c'est 25 millions de kilomètres carrés et l'équipe Afrique mobimba fait tina côté à Moyen-Orient. C'est vous qui êtes des étoiles brillantes bino ndebo kozala bakonzi na bamboka wana nyonso potala nombre na bino te me bolinga bozala sentir na kati ya masuwa oyo bozala na hypocrisie te nde yango nomona eloko na ngai naloba yango wana nzambe alobi na ngai nazali moto te nazali esprit après avant nalamuka nayoki nalobi na nzambe na Jésus oh Seigneur Jésus Christ batela molimo ya mwana na yo. Oh Seigneur Jésus-Christ, batela molimo ya mwana na yo. Parce que nazalaka beaucoup plus attaqué. Parce que dans les 4 mondes, ba puissance oya ba catholique eyaka kwambete ngai. Ya ba bouddhiste eyaka kwambete ngai. Ya ba sorcier eyaka kwambete ngai. Nazoka ba mbetema ya kosakana na ngote. Lelo kaka nazo sambela na batongo na lamunga na 5 heures wana. Na banoka pena mutazoma ta na escalier wana kwa matoya molimo yoki ye kwa na se positionner yepe na biyaka na bandengo zo mata na ba escalier na nga wana yaka to kutana mais n'adoraka kaka au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ozomona. Donc, naza trop combattu, Nzamba yebiango. Mais la valeur de la promesse, on Nzamba lobana salayo avant toute la promesse s'accomplisse na mokilo na mabele oyo. Na kombo na Yesu. Tolobi amen. Partez, sortez de là. Ne touchez rien d'impur, sortez du milieu d'elle. Purifiez-vous, vous qui portez les vases de l'Éternel. Ne sortez pas avec précipitation, ne partez pas en fuyant, car l'Éternel ira devant vous, et le Dieu d'Israël fermera votre marche. Amen. Hein? Amen. Boyoki yango. Sikoyo. Ndenge to lobaki verset wana eza ko compromettre biso la réalité ya makambo ekomi lelo. Nde alobi bien ne précipitez pas. Tokende lokola bato bakimi guerre te. To toza bana ya trésor o nzamba bombele biso. Donc tokende avec dignité, mais tokima te. Mais to préparer, to bana kosambela pona yango, bobanga pete, etungisa bino te. Pour continuer comme ça, l'activité n'a bino bozala kosala. Il ne faut pas oublier ça. L'activité n'a bino bozala. Bozala ko la ba prisonnier de guerre te. Bozala ba esclavité. Mais bozala bana nzambe ba étoile brillante. En sorte que tobi manabiso na bosembo. Ya wana pesa bino plan. Tangu calme oye ko pesa. E ko pesa pena, e ko pesa pe tant to ebite, e ko pesa la tango combien de temps to nini. Mais na l'air wana e ko pesa tant mort wana. De la l'air wana biso to profiter. Tozo bimana biso malembe. Bato bazo kende na bango. Ndenga na bangi ba papa, baza ba mari ba ko kende. Ko organiser ko kanisa ndenge ya bana na bamboko yo.
boza na mitema pasi ya makamba ba classe abana te nanga na yebisa bino lelo pas le monde va changer et c'est bandi déjà tango makambo ko pesa penza na ina kende pena mozindo te bana ba continuer ba activité na bango ya que des classes soit ko tanga na bandako mais to penser déjà kozonga na mboka ezala exécuter ezala vraiment compromis. Et ça, les mandingues verset la Bible, il faut tout bima. C'est une obligation. Et ça, la parole, c'est une promesse. Il faut tout bima. Et aux allo, on a la loba qui te. Nazo loba, tozo loba. Nzambe pas zo loba. Il faut tout bima. Sengeli tout bima. To kende na esika oyo, tozaba actif ya nzambe. Mais tozaba prisonnier te, tozaba robot te. Toye bakango ke lelo, makambo ezoleka na bapoto bana nzambe bokoma ba tokoma biso nyonso ba roboko ngala sala sona midele te boza na ba robote ça dit beaucoup tant nzamba zoloba ke na sali bino ba robote na sali bino boza na ba actif ya nzambe. Ça c'est le langage spirituel ya nzambe toza ba robote nzambe sa loba nga tozomona bamindelo baoya kosalela biso na mboka na biso baoya kosalela biso richesse eza ya kosakana nango te alors tosenga mpe nzambe abatela bomoi na biso tomona yango eloko epe ya monene yango wana mais soki oza na confiance na nzambe na yo nzambe akobatela yo quelque soit comment ça va mpo nazwa bino ta mingi te na ngai totanga verse ya bible mpo toyebake likambo eseri lobama nango mais tokoti sikoyo na terme ya complètement ese na yebisi bino pourtant maladi ekosila bakobeta mololo mais bazoyeba te ke temps ya ba-insecte le temps qui vient après ekozala le temps des insectes dans le bandi te. Alors le temps des insectes nayebi ndenge bakolatela bamaske te ndenge bakolatela bagant te tokolela na nzela. Alors, il faut faire attention. Bon, ezaka yande yango na tolingaki to ajouter. Merci mingi mpona kozwa verset maman. Allô papa. Oui. Ngapi nazona verset nakobakisa bien respecté. Tanga kasi. Na Esaïe 26 verset 20 à 21. Et puis, na 27, verset 12. Natangi na kombo na Yesu. Va, mon peuple, entre dans ta chambre et ferme la porte derrière toi. Cache-toi pour quelques instants jusqu'à ce que la colère soit passée. Car voici l'Éternel sort de sa demeure pour punir les crimes des habitants de la terre. Et la terre mettra le sang à nu. Elle ne couvrira plus de meurtres. De passer dans le verset 12, il y a Esaïe 27. En ces temps-là, l'Éternel secouera des fruits depuis le cours du fleuve jusqu'au torrent d'Égypte. Et vous serez ramassés un à un, enfants d'Israël. En ces jours, on sonnera de la grande trompette. Et alors, ceux qui étaient exilés au pays d'Assyrie ou fugitifs au pays d'Égypte. Et ils se prosterneront devant l'Éternel sur la montagne sainte à Jérusalem. Amen. Amen. Alléluia. Sur la montagne sainte de Jérusalem. Amen. Amen. Ah, c'est ça. Voilà, nous faisons maloba. Oyo, nzamba lobi mbara mokote. Ah, alobi on a pas passage nae, azoloba. Mais on a loba que biso toza génération ya grâce. Même les prophètes balobaki yango bamoni yango te mais balobaki na bango biso toyo komona yango elingo loba nini bokanisa ta question wana mpona nini biso bata génération oyo tomoni makambo esalama na mokili te bokanisa bino moko mpe bokopesa réponse mpona nini makambo ezoleka lelo oyo tozomona yango elingo loba nini toza mpe bato tukanisaka toza bana bilaka toza bana bilaka amen donc yango wana toyebake tokomi na ntango yango oyo bible
Et que la parole est accomplie le 1er avril.